mbote na bino nyonso bana nzambe basi pe mibali peuple de Dieu esika wapi obozwami napesi bino mbote na kombo ya Yesu tika ete nzambe na lola nzambe nanga apambola bino esika wapi obozwami esika wapi bokolanda biso nayebi ki boze ebele bokolanda biso na tongo ya lelo nayebi te ngunga o wapi ekopesa mena opolanda biso toko partager mo mokili loba nzambe na invité na chaîne na biso kitoko la chaîne la paix. Pourquoi la paix? Parce que Jésus est na mokili opoza na kimia. Bien aimé, koza pete landa biso ozwa makambo nini nzambe atinda yo na mokili omona nzambe atinda na mokili pamba te eza ba erreur te ke yo ozala yo na mokili tika na yebiso eza mission ya nzambe abongisaki poza na mokili oyo yango ava tobanda ndeko moninga misika ezwami yo tokosambela okangi miso na esika ozali nasambeli tata nzambe na kombo ya Yesu napesi yo merci pona moma kitoko pesinga lisusu na tema liboso ya bana na yo naloba de ta part ya solo pona sala musala na yo naza na besoin molimo na yo molimo na nzambe ebi makambo ya nzambe malamu loba sala elongo na ngai napesi yo monoko na ngai Dieu le Père napesi yo bapense na ngai napesi yo makanisi na ngai miso na ngai matoi na ngai utiliser ngai puissamment ngai nandimisami lelo eza na ndeko moko kozala sauver akobika pe akokangulama ya solo liloba na yo ezalaka ya pamba te lokola discours mais ezalaka accompagné na ba miracle ba produise na kombo ya Yesu merci pour na miracle ekozwa moto moko akolanda biso na tango oyo tika lokuma sanjo lezunga mboka no na kombo ya Yesu tosambeli pe tolobi amen. Gloire à Dieu nde na uti koloba ke tosambeli po tobanda makambo na biso tobanda émission na biso chaîne kitoko nzamba pesi biso na YouTube chaîne na biso eza nini la paix. Pourquoi la paix? Nakobanda lombangu penza ndeko moningami Bible elobi na biso na mukanda nzambe na mokili oyo tobotamaka bana nzambe te tobotamaki bekelamu ya nzambe tokomaka nde bana nzambe so na bina latanga lombangu na mukanda 1 Jean 3:10 elobi na biso eza lolenge mibale ya bana nzambe bazali bana satana pe bazali sikoyo ekosalama ndenge ni po koma mwana nzambe na mukanda Jean chapitre 1er verset 12 na kotanga lombangu po ngonga penza eza na biso mingi te na mukanda Jean chapitre 1er verset 12 Bible na biso nini mais à tous ceux qui l'ont reçu à ceux qui croient à son nom il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu lesquels sont nés Bible zoloba esika wapi muto akobotama balobi moto andimi Yesu nzambe apesi makoki akokoma mwana nzambe tika na biso mama tika na biso papa tika na biso ndeko mwasi pe mobali nzela mosusu ezali te oyo kobikisa yo na ngai nzela kaka Yesu sikopoyamba Yesu wana elobi na biso na mokanda Romain chapitre 10 verset 9 oyo elobi nini ke ndeko na nga esenge na yo na monoko nosala nini osakola ke Yesu aza moto tokotanga ngo na mokanda Romain chapitre 10 verset 9 natangi na kombo ya Yesu Bible elobi na biso si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts tu seras sauvé. Yo soko sako na monokono Yesu Kristo azali mokonzi pe mobikisi na yo ondimi na motema na yo ete nzambe tata sekwisaki Yesu kati na bakufi maman tika na yebisa obiki lelo oyo okoyebisa ngai nayamba deja Yesu mais tika na yebisa yo lelo oyambaki Yesu okomaki nani lelo oyambaki Yesu ozwaki nini bien aimé dans le Seigneur koyamba Yesu olobaka ngo eza malamu mais sengelo yeba lelo oyambi Yesu otikala lisusu lolenge moko te. Dans les sika Bible lobi na biso na mukanda 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 Bible lobi nini na mukanda 2 Corinthiens tokotanga lombangu penza na mukanda 2 Corinthiens chapitre 5 verset nango 17 merci mon nom santu natangi na kombo ya Yesu Bible lobi nanga si quelqu'un est en Christ il est une nouvelle créature les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles Bible zoloba tango ikat na Yesu okomi nouvelle créature makambo nyonso akaleseni nzambe alimbisi makambo akaleseni eleki oyibaki obomaki okosaki ofingaki tika Yesu nzambe abi alimbisi yo mais ntango ekati na Yesu ntango osumukaka be ntango osalaka mabe esengeli na otubelaka kolalaka sa kotubela te ndeko na ngai esengeli otubela kotubela na pe ezala selo yo te mais ezala selo liloba nzambe alleluya. C'est le banzambe Bible na mukanda 1 Jean 1:9 elobi nini
Sokio, si tu confesses ton péché, il est juste fidèle pour le pardonner. Bible sokio lobi kaka, kenzambe na yibaki. Po tubela, esengo se justifié. Oloba te ke nzambe omoni mobala salaki nga mabe, yango nazongiseli mabe nakebi mana mobali wana. Te. Loba ke nzambe nazo reconnaître na salaki ekobo. Nzambe nazo reconnaître vérité bato bakalisi nga lobi vérité, yango eza vérité te. Nzambe nazo reconnaître na yibaki. Alléluia. Tango lobi ke nzambe na yibaki, yo lobi oza juste pe fidèle pour na kolimbisa ngai, nzambe osani alimbisa yo. Alléluia. Amen, amen. Tala lisusu avantage mosusu nzambe alobi na mokanda hébreu chapitre 8 verset 12 Bible lobi nzambe lolenga azolimbisa bainiquité na yo nanga. Bible lobi nzambe alimbisi totanga ngo ndeko moningami na mokanda hébreu